Tolobela nanu sur analyse oyo ya libération provisoire ya Ferre Gola Shetan Jésus de nuance. Tozosepela Ferre Gola abimi boye na boye, eza bien, mais nalingi nasola na bagaulois, na bamusicien ya orchestre Ferre Gola, na bafan ya Ferre Gola, et puis na bato nyonso oyo boorganize babiloko mpona kobima ya Ferre Gola. Na absence ya Ferre Gola pendant batemps oyo asali na prison, bino bosali nini? Baamoureux ya Ferre Gola na baamoureuse, eloko nini bino bosali na nsima? Si toyebi, totambola na babara, nzembo ya Ferre Gola ezobeta te, promotion eza te. Ntango naoloba, naoloba na bamusicien na kati. Est ce que kolinga wana mpenza oyo tomanifeste na sortie ya Ferre Gola eza mpenza kolinga ya monoko to eza mpenza oyo euti na kati ya motema? Sikoyo na absence na ye, soki ngai nazalaki président Ferre Gola, na ngai natuna bino: bosepeli boorganize bamatch, bamarche de santé, tout ça, tout ça? Bon, na absence na ngai bosali nini na bamusicien? Mpo na nga, na analyse na ngai ya lelo, na osenga na président Ferre Gola achange équipe oyo nyonso bazalaka tout autour na ye, mpo na moni nanga baeffort moko te. Ozwi œuvre, moto olalisi. Siko ntango moto wana abimi, obi te, nalakisaka ngai nde nalingaki ye makasi. Okomi osala makambo oyo omoni koza na eloko ya kosala te, okomi oloba ba n'importe quoi, okomi kofinga. Salut chers internautes ainsi que les abonnés qui me suivent en ce moment sur notre chaîne Via TV Monde. Là, c'est votre humble servante Brenda Kiangani, autrement dit Beka Love, la mère des orphelins, moi si makolo minene. Et Kiangani qui veut dire ya batu, ya nani, ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Et pourquoi pas à ma patronne, hein, Babi la patronne, tel cœur, tel visage, la mbinga, moi c'est mbinga, vraiment kilo ya monde. Je dis bonjour à ma patronne, Maman Vie, à Queen Mother, place aux Ali Bambo Tebele, et pourquoi pas derrière caméra, mon réalisateur, mon coordonnateur, Berdi Diamaela. Donc nalinga bino ya trop et pluie de bénédiction na babone nyonso ya Vie ya TV Monde. Nalingaka bino mingi. Restez toujours branchés, partagez, commentez, likez. C'est moi qui vous assure que vous ne serez jamais déçus. Lelo Beka Love ayeli biso nini? Beka Love ayeli biso analyse. Tolobela nanu sur analyse oyo ya libération provisoire ya Ferre Gola Shetan Jésus de nuance. Tosolola yango nanu. Bagaulois, les amis de Ferre, bapesa elengi de Ferre Gola, tomoni bino nyonso boorganize bamarche de santé, bamisusu bango wana baorganize bamatch, bato ebele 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 ebele, bapolo. Sikoyo boyebisa ngai, boorganize yango pourquoi? Mpona kocélébrer sortie ya Ferre Gola ndenge abimi na prison. Oui, eza bien, tozosepela Ferre Gola abimi boye na boye, eza bien, hein, mon président Ferre Gola, félicitations et merci na gouvernement, merci na bato nyonso oyo basali ke ozala libanda lelo. Mais nalingi nasola na bagaulois, na bamusicien ya orchestre Ferre Gola, na bafan ya Ferre Gola, et puis na bato nyonso oyo boorganize babiloko mpona kobima ya Ferre Gola. Boyebi, eza liberté provisoire, oui. Sikoyo boyebisa nga, Ferre Gola avant bakanga ye abimisa ye nzembo, tomonaki nzembo ne awa bakopanzana. Ezali na absence ya Ferre Gola pendant batemps oyo asali na prison, bino bosali nini? Baamoureux ya Ferre Gola na baamoureuse, eloko nini bino bosali na nsima? Si toyebi, totambola na babara, nzembo ya Ferre Gola ezobeta te, promotion eza te. Ntango naoloba, naoloba na bamusicien na kati, po so nalingaka mosala na nga, ata leader na nga, patron na nga, président na nga aza te, na osala promotion, na osala promotion. Est ce que kolinga wana mpenza oyo tomanifeste na sortie ya Ferre Gola eza mpenza kolinga ya monoko to eza mpenza oyo euti na kati ya motema? Po totikali omona ata promotion moko te na nsima na ye na bamusicien. Nayoki gaulois moko alobi Ferre Gola aye koredémarrer musique. C'est que musique ekufaki ntango Ferre Gola azalaki na prison, barépétition, babiloko ya Ferre Gola elalaki. Pourquoi komanifeste amour ntango moto aza toujours na page, ntango moto aza libanda? Baeffort nini bosali? Ka ya ofinga, ya kokanela, ya koloba n'importe quoi. Non, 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 non. Botika kotiaka ba leader na confusion. Oyo nga naza fan ya Ferre Gola, oyo nga naza fan ya Fally, oyo nga naza boye. Bosalaka nini ntango bavandaka bosolola? Mpo toyebi promotion ebele bato basalaka yango eza bafan. Bato boza tout autour ya président, bato boza tout autour ya mokonzi, bino nde bobanda koyebisa, bino nde bobanda koyela ye: bon, tosala boye, projet eza boye, tomoni boye. Mpo bango bazala vraiment na temps ya kotambola te. Sikoyo na absence na ye, soki ngai nazalaki président Ferre Gola, na ngai natuna bino: bosepeli boorganiser bamatch, bamarche de santé, tout ça, tout ça? Bon, na absence na ngai bosali nini na bamusicien? Mpo na nga, na analyse na ngai ya lelo, na osenga na président Ferre Gola achange équipe oyo nyonso bazalaka tout autour na ye, mpo namoni nanga baeffort moko te, namoni te. Kaka kotia bango na confusion. Biso bato toza pembeni na baleader, totia bango na confusion na balaison di na biso, na bamessage na biso. Toyela bango message oyo eza ke mpo na orchestre ekende kitoko, mpo na promotion ya banzembo, mpo na marche etambola bien na kati ya orchestre na biso. Mpo na absence nde bosali eloko te, bosali eloko te. Natikali komona te ke ah, Ferre Gola aza na prison, hein. Biso les amis de Ferre, baamoureuse de Ferre, tosala boye, bagaulois tokangisa babanderole, tozwa ata nzembo na biso titre moko, totia yango, totambwisa. Sikoyo utilité ya bamarche na bino eza nini? Liberté eza provisoire, oui. Soki mpe eza vrai ke eza provisoire, soki sikoyo esengiki azonga, seke elala lisusu, tokolala lisusu. Eh, mon oncle Fares Ipupa, mon oncle d'amour, mon oncle chéri, vraiment depuis États-Unis, tokolala lisusu. Bozomona yango te ke toza koinduire baleader na biso na erreur. Et puis biso bato oyo tozokɔta makambo yango, totika bankoi na bankoi babunda bitumba na bango, totika biso bamatiti. Toyokaka mpasi ya pamba, tozorisquer bavie na biso ya pamba, mpo tozofournir ata baeffort moko te mpo misala na bango ekeye liboso. Ferre Gola azo redémarrer musique, c'est que Ferre Gola eza kaka ye moko. Ferre Gola, tant toyeba Ferre Gola, tomona Ferre Gola ye moko. Sikoyo importance ya bagroupe yango tosalaka mpona kosoutenir baleader na biso eza wapi? Po toyaka mpona kosoutenir musique na bango, toza baamoureux na baamoureuse ya bamisala na bango. Yango esalaka tokóma bafan na bango, yango esalaka tozala parti na bango, toyeba kosoutenir makambo na bango. Mais toyokoka kosala yango te, tozokoka te. Eh, mon président Davenpart, tosala eloko te. Fifi Miel Pemba mo teke, tosala eloko te. Ntango olingi mutu, linga mpe œuvre na ye, linga œuvre na ye. Eza kaka teke nazwi polo, nake nango, baimprimer, batie photo ya Ferre Gola wana, elakisi ke nalingi ye. Non, il faut kolinga mosala na ye ekende liboso. Mpo soki totuni na bino nyonso wana, nani ayebi bavrai kombo oyo babotela Ferre Gola? Ntango mosusu eza bato otanga, eza bato otanga. Mais pourquoi tokotisa bango na confusion? Pourquoi? Ntango oza gaulois, soutenir Ferre, sala promotion ya banzembo, sala promotion ya orchestre, tika kofinga owera, oJB, onani, tika yo sala mosala. Ntango omoni ke leader na yo aza te, tombola œuvre na ye, tombola œuvre na ye. Pourquoi balobaka ke un artiste ne meurt jamais? Mpo baœuvre ye asala ezali. Siko ntango moto akufi na okutu te, aza quelque part koto baœuvre neti olalisi. Tosola nao na bino vraiment, baya na nga, baleki na nga, bandeko na nga. Ozwi œuvre moto olalisi, siko ntango moto wana abimi, obi te, nalakisaka nga nde nalingaki ye makasi. Okomi osala makambo oyo omoni koza na eloko ya kosala te, okomi oloba ba n'importe quoi, okomi kofinga. Qui aurait croire que lelo oyo Wenge 4x4 ezongaka lisusu? Nani? Mais lelo tomoni bango Wenge 4x4 ebeti epe ezobeta, ekomi mpe yango wana ezokende na kobimisa album. Siko pourquoi tokotisaka baleader na biso na rancune? Bato ya Fally, bato ya Ferre, bato ya boye, bato ya bango nyonso bazosala fierité ya mboka na biso. Eh? Yango nalingi tosola nano ngai na bino, toanalyse nano eloko oyo na place tokotisa baleader na biso na rancune, tosalake baœuvre na bango emata même pendant absence na bango, tolakisake toza baamoureux mpe baamoureuse ya œuvre na bango. Kotango moto abimi sikoyo, tokoma oluka nini? Toluka makambo nemata, toluka babiloko nemata. Mais pourquoi pas ntango azalaki na kuna tolukaki yango? Oyo eza important ya osola na leader na biso, ya opesa conseil. Ye moko ayebi eloko nini esalaki azala na kati kuna ya prison. Aye, mon président Ferre Gola, na respect nyonso nazala nango epa na yo, yo moko nde oyebi nini oyo esalamaki mpe nini elekaki. Vraie version eza epa na yo moko. Kobandela lisusu te, kosala yango mpe lisusu te. Place mabe ezalaki oyo esalaki okota kuna, bongola yango malamu. Mais mpo na nga, changer tout autour na yo, même babureau, même banani, changer mpo promotion na nsima no esalami te eloko moko te. Le contraire, kaka barancune, kofinga, yango nde te komatisa leader na biso, yango te. Biso bato tozalaka pembeni na bango, faut toyedaka bango na baconseil ya malamu, faut toyedaka bango na makambo ya malamu. Ntango tomoni eloko moko boye esalami, toyeba nanu kosala bilan. Ovandi nanu yo moko, oraisonne: a pourquoi eloko esalami boye? Pourquoi esalami boye? Pourquoi boye? Ekosala ke mutu ye moko ntango aye atali baœuvre oyo bino botikaki kosala na nsima. Sikoyo bino na absence nde bosali nini mpo orchestre ekoti na faillite? Na orchestre, barépétition, ne parlons même pas. Bamakambo ebele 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 oyo ezwaki baisse. Est ce que mpo makambo wana ezwa mpenza place na yango ndenge ye moko leader soki aza ezalaka, esengi ka ye moko azala? Ebongo biso baoyo tozobeta batolo, tozobeta bato, tozokanela bato na nkombo ya Ferre Gola, baeffort nini tosalaka? Tozolobela no, tolobela no baeffort, tolobela yango. Soko ntango tolobela yango te, mais toza kaka toujours wana mpona kosoutenir mabe, mpona kosoutenir rancune. Na kati ya rancune déjà moto atonga nini? Boyebisanga. Toyeba na kotia kimia, toyebaka koboma moto. Oyo ezalaka important mpona biso kosala, ezalaka kaka te tolakisaka bango boye tolingi bango na mitema, tolingi bango te. Non, ezalaka kaka te ke toleka tofingaka œuvre ya mutu. Faut kotombola mosala na ye, même aza, même aza te. Faut tomonaka bapromotion na bapage, na bamakambo nyonso. Na place botiaka bainjure na bapage boye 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 boye, oyo eza important eza botombola mosala, bozwa batitre ya banzembo, bozwa boye, bomeka kosalela yango promotion. Na place bosalaka bamarche de santé ya kofinga, bozwa bosala bamarche ya promotion ya banzembo. Botamboli na babar, mpona babar ebele bamusique ya Ferre Gola ebetama te, eyokana te. Aza musicien monene, aza icône ya mboka na biso. Donc faut totambola na bacassette na ye, tozosala promotion, tolakisa bato ke biso toza baamoureux mpe baamoureuse ya Shetani Gola. Parce que ntango biso tozotambola na kofinga, est ce que wana tozolakisa ke toza baamoureux na baamoureuse? Non, non, non. Bagaulois surtout, mingimingi bino les amis de Ferre, mingimingi bino, tozala mpe modèle, tomeka mpe kochanger, tochange no mentalité na biso. Place oyo totiaki kaka te biso faut totambola kaka na boye, tochange yango nani? Tobongoli no mabe ekomi malamu. Bongo totala makambo mosusu, tomonaka mpe baorchestre, bato mosusu mokolo nango aza te, mais bato nde baosala promotion, baolakisa bolingo, baolakisa amour. Même na barépétition faillite ekotaki, na barépétition faillite ekotaki, ezosala kitoko te. Soki ngai nazalaki président Ferre, na otuna bona nsima na nga baeffort nini bosali. Merci mpona libération na nga, bomanifeste amour. Moto na moto alakisa nga baeffort wana. Toyebi kaka te, tolakisa wana présence ne mpo amona kaka ke tosalaki effort. Bosali effort moko te, effort esalami te, effort esalami te. Po miziki ezobeta te, ezoyokana te, lisolo ezobetama te, kaka bino moko na bino sikoyo bozole bozwa yango nanu, bosala nanu bilan boyeba pourquoi ya biso ezosalama boye, pourquoi boye, pourquoi boye, pourquoi boye. Ale bino bozotia kaka kofinga na mutu. Pourquoi? Pourquoi? Mon réalisateur Berdi Diamaela, pourquoi? Ça fait mal, hein? Seke ezolakisa lelo lelo tosouhaite te soki nzambe alobi ke te nazwa molimo ya leader moko orchestre ekokufa hmm? Natangi na nga nkombo te, nalobi mpe te ke leader moko akokufa. Biso bato oyo toza pembe na baleader, biso bato toza pembe na baleader, o leader Werrason, leader Fally Ipupa, leader JB Mpiana, leader Koffi Olomide, leader Héritier Goga, biso bato toza pembeni na bango, toyeba kosoutenir ba leader na biso na makambo ya malamu, tolakisa vraiment ke toza ba vrai fan. Kozala fanatique ya motu, kozala mpe fanatique ya makambo na ye, ya babiloko na ye. Bible elobi ya malamu tozwa, ya mabe tobwaka. Pourquoi kaka biso tozalaka koencourage mabe pembeni na ba leader? Tozosala ke toye na message leader oyo na leader oyo bakoti rancune, leader oyo na leader oyo. Pourquoi bitumba oyo ezake ya banzoko? Biso matiti tozoluka koappuyer yango mpo na nini? Kasi biso nde toyoka mpasi, To encourage bango na makambo ya malamu bazosala. Place tomoni mpe mabe, toconseille bango, toconseille bango. Est ce que tozwaka mpe temps wana vraiment? Ozwi mpe temps, ofandi, oyebisi mpe leader ate: leader, ngai namoni place oyo boye kitoko te, leader, likambo nde esalami boye. Na place tosoupçonne ke tel moto asalaki yango, tika tokende yango boye, tosala yango boye, tosala yango boye, mpo toza bato. Lelo tozomona bagolois mosusu bazoleka eh, Werrason vieux jaloux eh, boye na boye eh, vieux boye. Pourquoi namoni kabose voiture sans monteur? Pourquoi korenouveler bamakambo moko boye eza ya banzoko na banzoko? Biso topesaka nde conseil mingimingi, tolukaka tolobaka mpo na promotion ya bamiziki na biso mingimingi, toluka tolobaka mpo na batitre ya bachanson na biso mingimingi, tolobaka mpo na baœuvre oyo baleader na biso baobimisela biso, barumba ya kitoko, bagénérique ya kitoko. Yango nde faut tolobelaka mingimingi, yango nde faut tolekelaka bémission mingimingi. Tolekaka kaka te mpo na kofinga, tolekaka kaka te mpo na kotia rancune, mpo babénédiction ya bapapa wana toza nango besoin, toza nango besoin vraiment. Mais soki biso toolekaka kaka mpo tolakisa kaka te biso toza bato ya boye, tozoreflète image ya banani? Mpo na église toreflectaka image ya Jésus Christ, toza baimitateur na baimitatrice na ye. Sikoyo biso bato toza pembeni na baleader, ntango tozofinga, tozoreflète image ya banani? Tozobimisa baleader na biso banani? Tozobimisa baleader na biso banani? Bozomona ke tozoconduire baleader na biso na baerreur. Biso babureau, Biso banani? Biso tozobimisa bango banani? Tozobimisa bango bato moko bazotinda bato na mabe. Non, en tout cas Beka Love aye liboso na bino mpona koyebisa bino: bosali mosala kitoko ya komanifeste amour epai ya leader na biso Ferre Gola. Bomanifeste eloko ya bien, mais bochange lolenge, bolukela yango lolenge mosusu. Mingimingi bomanifeste bolingo na baœuvre na ye, na misala oyo ye azosala. Même na absence na ye, bolakisaka toujours amour wana. Barépétition ezalaka toujours na temps. Tomona mpe leader aza te, biso na biso mpe bamusicien tocréer eloko moko mpe mpona kotombola kaka mboka na biso, mpona kotombola kaka mosala na biso. Ça donne du courage, ça donne du courage. Eza te question leader aza te, tokangi maboko. Eza te question boye. Non, non, non. Siko na bino moko vraiment, ntango bovandaka, conscience ereprochaka nini? Ke tosala malamu to tosala mabe? Soki tosala malamu, gloire à Dieu. Soki mpe tosala mabe, tozwa mabe wana, tobongola yango malamu. Omona ke osala biso bien, osala ke tomata mingimingi promotion, mingimingi biloko na biso eyokana. Na biso eyokana. En tout cas, tokoma komona biso na suka ya analyse na biso ya lelo oyo Beka Love abongisaki, oyo amonaki ke echoquer ye to place moko na beti mutu lubaku, ameka kolimbisa mpo eza monoko. Toloba kaka mpo tobongisa mosala. Si tolobi te, mosala ebonga te. Toza ya bino nyonso, tolingaka bino nyonso. Eh, baya na nga, baleki na nga, je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre analyse. Napesi bamerci na bato nyonso oyo bazalaki devant baposte télévisé na bango mpona kolanda Beka News et pourquoi pas na Vie ya TV Monde mobimba. Plus de bénédiction à toi, mon réalisateur patron Berdi Diamayela. Napesi yo babénédiction place ozali et pourquoi pas à nos abonnés, baabonnés na biso nyonso. Plus de bénédiction à vous, ma leader, la patrona, l'ambingante, tel cœur, tel visage, kilo ya monde, ma maman Vie ya Queen Mother. Plus de bénédiction place yo ozali et pourquoi pas à mon oncle Trésor Zioka depuis États-Unis. Banoko na nga, nalingaka bino ya trop. Babi États-Unis ne tombera toujours pas parce que toza toujours na kati ya Vie ya TV Monde. Abonnez-vous massivement, partagez, commentez, likez et c'est la Suprême qui vous assure que vous ne serez jamais déçus. Na lela bino kitoko.